Capage TV. Capage TV. Quand Mukulu parlait, atanga na kombo te. Les gars, logiquement atanga kwa mutu te. Ce n'est pas seulement bango bamoni Fally mpona bango bamoni ke on a besoin na Fally, non, mais il y a beaucoup de jeunes artistes congolais bamaka baine wana barespect oyo na préféré totanga kombo mpona barespect mosusu mpe, mais baza ebele. Biso tolobelaka bapersonnage ya baartiste, mais oyo etali personnalité baartiste, bongo bayeba yango. JB moko ayebi ennemi na ye nani. Moni na makambo ya musique, biso tokomona peut-être kino Robino na Fabro baguerre ezali. Omona le plus grand ennemi ya Robino na monde ya musique eza nango Fabro te, eza musicien moko boye. JB Mpiana, papa mokolo bayebisa ye rando na Fally okindoki te. Wengi ba mystique 300 $ plein. Mambo ya JB na Fally oyo, bato nde bakomisa yango ne JB na Fally. Et déjà lelo réconciliation ya Wenge, moi je pense que normalement badébat oyo esalama mikolo ya internet elingi esalama te, po Wenge matonga tozwango kaka lokola équipe nationale Léopard ndenge ebetaka e baFally na baFerre na baWera, bamaison mère, baBCBG, baorchestre mosusu wana, tozwango kaka lokola baVita, baImana, baMazembe. Mais makambo équipe nationale, tokokomisa yango jamais bacompare équipe nationale wa Léopard na avec club. Bato bazolinga basalaka Wenge ezala mabe, en tout cas bazela bakolela. Basuccès oyo bahéritier banosala ntango aza pembeni na leader, omoi bakende moto ayembai na studio ye so patamo mpe na nzela maboye, aoéviter kotambola makolo mpo bato baolanda ye. Bamusicien ebele ya victime wana, mpo ata mwana nzela to alali ya pasi, loba moto atimbela mpo na tioko, mpo omoni bate mosusu mpe ya poto, moto ayeba te oyo aza star. Ozonga mpo mayebi ne komona te, matali kaka te, atali boye, tabi te oyo aza star. Basheke mpe baye grand prêtre, grand prêtre, mais mpona olanda ma oyeba makino wana olanda wana aza musicien Fally, ye moto ayemba boye, eza difficile. Nauti Paris, nakokende Bruxelles, namona bango, tosolola masolo. Nakoma na Bundese, balobi kende na Tamtame, na Tametame, yokofana na nyekese aneo neo Tamtame aneo. Dibidibidibidibi yesa yola naniene yo lelelelelelele tam tam yola nanie. Nous, c'est la compétence. Et chez nous, du luxe et de la présence. Wifi au bord, c'est la classe. Donc Kwenda Futuka, tu es à l'aise, pépère. Donc Tokos, mais surtout, c'est Tam Tam Voyage. Aneo neo Tamtame aneo, kumba biso na nzela lola aneo, evandeli ya kwire aneo, wifi ya bore mela lola. Bato lokola biso, batutu Kaluji, ntango tozoya na Tamtam Voyage, c'est la classe. Ça c'est comme Wenge Big Family, Neo Tam Tam, il n'y a pas deux, le seul. Ya lelo ya sika, ya lelo ya sika, mwana Kongo, yokelanga eloko oyo. Onyokwama mpe mingi kofutela mapangu, okoma neti bakinela yo molimo ya kofutela, okoma kolota mokolo lopango sanza nyonso. Di Abala Groupe eye solution mpo na yo, papa mpe mama, okoma mpe mokolo lopango. Etie na disposition na bino baterrain ya minene ya 20 sur 20, cadastre, à partir ya 5000 mpe 4000 $ ya pamba. Okobanda kofuta yango à crédit, veut dire ndambu ndambu ti okosilisa nyonso. Awa na commune ya Nselebambu, référence kaka na route principale OVD wana. Okanisi esili? Abala Groupe eza na bamibange na baconcession ya kosakana te na Lutendele, na commune ya Mongafula, na Kimwenza Gare, référence Lac Mavale. Eye kopesa yo opportunité osouscrire na mabele, okoma kolo lopango, kasi oza kofuta mbongo ndambu-ndambu ti okosilisa, lopango ekomi ya yo. Mikanda nyonso okozwa, courant ezali, forage mpe ezali mpo ozwa mai kitoko. Bango moko bakoki kodefisa yo nsima, obanda kotonga malembe malembe ti okofuta, omettre en valeur parcelle na yo. Baterrain na bango ezali penepene ya macadam, basalaka. Mpe construction, vente mpe modification ya babarge, balenière métallique mpe bapousseur. Kongo mobimba eyebi ye nde spécialiste na masolo oyo. Batekaka mpe toute sorte ya mabaya lokola bois de charpente, lifaki, bois de tola, bois afromosia mpe misusu. Mpo na kokota na contact na Abala Group, baza na kati ya Port Baramoto, to mpe obengi bango na nimero oyo 097 93 83 406. Ah, Abala Group, solution ya mobange, mosungi ya bana mboka. Nalingi okula mbongo ekota, mwasi amonaki mobala solo ye yango na moto otonini cascol kaka mikolo. Namoni voiture manœuvre, nandimi nanga na mosala mpo namoni condition mikolo osa moto mawa trop. Nayebisi yo na badroit pine, nayebisi yo maseki te, soki osombi yango eleki bavoiture ezobuzaka na baretard. Ye mpenza base d'abord, consommation moins, suka na moto adansi mutu tutalaka likozala ntango epesa na kati ya République démocratique du Congo. Aza unique, aza presque na baprovince nyonso. Yo mwana mobali ozoluka kobala, zwa moto cascol, bunda nango kaka 6 mois, osala mariage koleka député po aza na matoi makambo masolo ya koyo. Soki namoni mutu na kasi kote na Kisasa te, komata moto te, ekomisanga te, okufa na nzela. Ntango obandi wana. Basi na mibali, mutu tu akopusa. Esimbi. Facilité ya facilité et puis badora ya makasi. Vraiment elekeli nga, namona nanga moto eflate nga. Kobanda lelo natiki makambo, nakomi nanga na moto et puis moto nini cascol oyo azokanga take kinois, jeune garçon likokula. Tika makambo ya gauche droite oo te, boulot ya boye kongo te, bongisi biso te moto ya boye. Et puis ndenge omoni yango, eza na modèle moko sans chaîne carnet oyo topusaka moto oyokanga, eza nayo ya 3 pine na ya 2 pine. En plus bakotikela mpe na kati ya capitale, eza na croisement Kimboka Bokasa na Barumbu numéro combien? 53. Facile na prix ya bien, esimbi na yo gai. En tout cas tour oyo nakei. Kapache Télévision, merci na balandi nyonso balandaka biso, bozosepela na batalk show na biso na dimension oyo tozolakisa mpena ke jeunesse na biso toza na mitu. En tout cas bato ebele bazo apprécier Kapache Télévision. Toyebi ke bolingaka babuzz na baeyindi, mais bomesana mpena na chaîne oyo ezalaka mpena ke bozoya na badébat moko oyo eza ezofungola baesprit, badébat moko oyo ezali tosimbi mwa mboka, mais tozongi na mwa bambolingo na biso, tokei tozongi, parce que vie sociale na biso ezali vraiment très très important. Toyeba kolobela, parce que so biso tolobeli te, nani akolobela lisusu? Namonaki émission moko tosalaki ya mambo ya kuluna, motu moko akomeli nga: "Kapashi, yo mpena folia mbuma mpo bozoloba ya Wenge." Yaya, mbuma wana okozela yango ti yo moko place ozali na faux compte, okomibetela mbuma, parce que tozoyeba esu te. So olobeli BCBG, okomi moto ya Papa Chéri. Soki oyeba olobeli Fally, o warrior, yo kutu toyebi oza warrior. Congolais faut tozalaka place moko, tellement toyebaka te fulu eke ezwa papa Faci ka fulu yango, yango nde okende kozwa Failu ka fulu yango, nde yango nde kozwa Matata Ponio kaka. Même bato wana bakoketondisa aéroport na Wenge, bango wana mpe kaka bakokende église, bango mpe na baboite. Toyebaka te, faut tozala topesaka position esalaka vraiment. Biso tochangeaka te, mpo toza mpe na place oyo te totyaka motu o lelo tokozwa salaire, alobi tokozwa te. Donc toza censé ya koloba oyo toza nango besoin ya koloba. Soki critique ezali, tokocritique. Soki avantage ou désavantage ezali, tokolobela mpo esala biso vraiment très bien. Tobanda na sujet na biso ya liboso, ezali constat ya concert ya samedi ya Wenge Muzika 4x4. Sandra Kazadi pati ndenge nga bayage osala mpe batiki te, bango mpe balobi martyr. Naseki mpena makasi jo akoillustrele biso baimage wana ya bambiaka mpe bayage osala bevoloko banaye banaye basangani, bayebi bango mpe baoya martyr, moto akotika aza te. Tolobela nanu Wenge et puis toyeba ndenge nini deuxième sujet na biso oyo ya yango nde toshite nango. Bienvenue Siki, bienvenue Valenda. Merci. Jefte Bilanga Maloba, tolongoli Jefte na plateau, totika Bilanga Maloba. Bilanga Maloba, boni santé? Merci bino nyonso boza bien et bienvenue na Capage Télévision. Tobanda nanu na droit de la femme, hein? La femme à l'honneur. Mama boni. Oui, ça va. Nzambe azobatela mama na ngolu, ça va. Mongongo ezongi, hein? Eh, ezongi. Tozangi yo mwa trop mikolo. Eh, malgré moi kokoso mais ah téléphone azonga. Eh, yo sakaka page télévision. Somo. Bayaka kaka. Na bundi. Vraiment. Pona zonga. Mais esali nga bien. Donc na Nzambe pe nazobatela ça va. Boyaka pe na Balenda TV naza wana. Esala bien makasi so bomonana. Ok, baoluka ngo ndeni bakoma ndeni? Balenda TV kaka. Balenda TV kaka, hein? Ok, ba émission ezokota? Ozongeli déjà? E nazongeli. Ok, ça biso vraiment. Okonseille ngati. Il faut mosala nde papa nde mama. Bilanga baloba. Ouais, major, bonjour, bonjour na ba abonné tout ya Kapash TV, bonjour na Siki, bonjour na Balenda. Bonjour pe na Jonas ma caméra. Bonjour surtout na Rosine Bakulu. Tous ensemble ouais. Ok. Siki, succès. Bonjour na ba téléspectateurs sur Kapash Télévision de partout où vous nous suivez. Que la paix du Christ soit avec vous. Et bonjour à vous tous aussi. Merci. Dans l'année. Alors je suis content de vous encore de l'autre vivant. Nous rendons gloire à Dieu. Et je crois que tout c'est un moment agréable na bato nyonso balanda biso. Botene biso les gars tena ba propos parce que nous sortons les propos pour na kosunga bato mosusu bato mosusu mpe sepelisa bango te d'accord. Ope sunga bango d'accord. Faut toujours pas critiquer dans les mal. Faut plutôt prendre logo eza malamu mpe ya motuya. Toujours pas demeurer na makambo ezosepelisa yo nde sepelisi yo te bato mosusu sepelisi bango. Soki sepelisi yo te, critiquer la privée ou encore ne parle pas. Alors merci. Merci en tout cas, Siki, on va commencer avec toi. Et retour, il y a concert, il y a 4x4, ça, ndenge parce que sortie médiatique PHJB, tout se voilé face et bah, blog, monsieur, il m'a dit, voilà, mingi, bah, bah, qui est pour la Fally. Ba manque ba respect, le baki wana ke ba ya ko manquer ba aîné respect mais tout le monde ba vidéo monsieur ba misi ya papa chéri wana abeta pe mo pa ondika. Tout le monde ba misi ba vidéo ba ferre ba Fally ba ndika kala. Pour la lakisa na ke vidéo so uta wana okolo ba ni kona ouais puis sortie à eh pardon dernier concert na bon ya samedi. Non mais eh sérieusement. Oh to ba concert à bakonzi. Ouais mais bakonzi pe azalaki. Mais oui. Amana ku didas pe mena madame Bazayo. Et puis sérieusement congolais aza compliqué. Koluka congolais problème te. Congolais aza être peu créature moko o Nzambe mo asala bi aza compliqué. Nzambe mo asala congolais compliqué. Quand mukulu parler atanga na kombo te. Les gars, logiquement atanga kwa mutu te. Ce n'est pas seulement bango amoni Fally pour bango amoni ki on a besoin Fally non mais il y a beaucoup de jeunes artistes congolais ba manka ba ino ba respect. On a préféré tout en kombo pour na ba respect mususu pe mais basé belé oyo bayebaka te ke oyo aza ene na nga na mosala oyo aza ene na nga na âge oyo aza ene na nga na eloko te bazali baza ebele. Alors quand JB parlait, il ne parlait pas à Fally. Écoutez, namoni quelque part na commentaire moko biloko na bango komi non JB aza local, Fally aza international. Ah mais c'est bête. Yo voyager sans trophée. Sans trophée. Nani sa jubita wala. Nazo. Moto mode. Yo voyager qui pe sur l'Afrique ba JB te. Voyager qui pe sur l'Asie, l'Océanie, l'Amérique, vous avez JB te. Non mais c'est mort. Vous commentez des choses parce que vous êtes fan de quelqu'un. Vous commentez le coup emoji basalité. Et parmi les artistes congolais, bato bazala na respect. Et puis bazala respectueux là, JB Zankati. Il est très respectueux. JB ne s'affiche pas bêtement à la télévision. Aza parmi les artistes bazala rare même dans les médias. C'est ça. Mais artiste musicien rare dans les médias JB dedans. Et quand il parlait à l'intérieur, bato manka ba né respect. Maintenant si on doit revenir dans le bio JB manka Koffi respect. Na na bandela sous les lots. Je suis un grand fan ya quartier latin pe Koffi et aussi Ferré. Sikoyo na tango wana Koffi wa nga ndo linga mingi na musique, na tango musique wana asala makambo les abaleki leki a répliquer. C'est pas qu'il a manqué au respect. Non non non. Il y a une différence entre répliquer une chose où t'a provoqué yo. Non pour manquer respect. Différence c'est ça kati. Non, il faut recadrer. Bon, bah recadrer mon coloté parce que l'éducation c'est pas bon. Mais c'est moi qui répliquer monsieur le monde colo lobi eza bien te. Na lobi pour la zone c'est nzela. Et ce qui me cause pas résister la bêtise wala mingi na ngai leki. Leki on manque au respect. Et nous tous on faut pas qu'on se voit de face ici et puis que Koffi Kala azali moto ya makambo bien te. Koffi kuta koli ne moi makala moi sima sima. Pour Koffi na zali moto makambo ya mabe. Abeta ba journaliste azoksi bango azali na respect ba tout ça c'est vrai. Ça c'est Koffi. Alors à ce moment, c'est vrai que JB a répondu bon, m'arrêter de respecter. Et même ceux ça m'a bon dans le passé, c'est pas dans le présent. Au fond, JB a dit à Fally, Fally façon ça. Non mais ceux qui peuvent Fally se sentir piqué dans le roi là, c'est qui est pas manqué un peu ben respect. De façon à l'endroit je sais pas. Voilà. Concert. Par rapport au concert, Oyebi concert Wenge? Oui, natalaki yango. Concert Wenge etie bato ebele pasi. Wenge ba mystique. $300 plein. Guichet fermé. Oh, eboni. Bozo moko za nzambe moto epesi moto akisa ambiance. Bakonzi bavandi liboso baosepela. Non mais écoutez, oh. Bazotala baprince te. Non mais non mais non mais Congolais tozala be pourquoi? Pourquoi nous mélangeons les choses? Congo aza na pasi. Muyaya. Aza ministre ya communication et média, donc c'est logique ya koza pasi. Oh, so bino ni Muyaya asali. Bino ni Muyaya asali. Ah tonga nzela. C'est bon ningi. Didas pe mais ay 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 kanga ravin. Non mais c'est pas son travail. Oyebi kozala mokonzi na mboka eza stressant que tu n'as même pas idée. D'où baza pe na droit ya kozala maman ya détente. Et aussi, il faut pas oublier, Wenge réunification, ça a mis, je crois, 25 ans, 25 ans. 25 ans après. C'est-à-dire que si tu as 25 ans encore, on a sima, bazalaki na bata bambiance, bata vie ya Wenge, bazalaki bafani ya Wenge. Sikoyo bazela yango Wenge tika bona fisi mo blamte ya moki Wenge ezongi, batie ba concert VIP, ba mso kokota constate. Ba se retrouver na VIP. Ça n'a rien à voir na pays, c'est pas mauvais, c'est pas un péché. Concert wana na VIP, ezalaki déjà guichet fermé. Imagine $300. Mais tondi. Et moi je consomme même Congolais bazaki non bakonzo yoko to concert VIP ki obaza bato. Baza bato, baza ba sens, baza makila, baza rapé stressé. La musique détend. Omoni musique et puis ça elongola mutu ba nervosité. Musique est comme ça mutu doux. Musique est comme ça mutu na temps. Musique est ça qui mutu azala bien. C'est-à-dire que Mboso Bahati nataka bakor ya makasi ya Congo, Mboso, Bahati, présidence, machin et tout, baza mpe na droit yoka musique parce que il fut fan de Wenge, c'est logique, bamona Wenge. Non mais c'est pas que toyemba. Non mais écoutez, bayembela Mboso voyage, c'était en quelle année? Mboso bayembela voyage. Nalobi kaka. Non mais omoni déjà odiembela te koloba non po bayembela déjà voyage kala uta ata kala kala. Ok. Voilà. Donc ezali bien, concert ezali bien. Bato bazolinga basalaka Wenge ezala mabe. En tout cas bazela bakolela. Bato bazolinga ba annoncer concert ya mardi po Wenge esalaki yango bakochouer. On fait pas une chose pour ça tête na baninga. Organisation ya bango, organisation na bango, bana producteur na bango ayebi bango très bien, aza producteur kala ya Wenge. Esprit na bango eza l'esprit na bango. Bosala te po bango basalaki bomino tonisa bosuka 50 personnes. Ok, GFT, bilanga maloba. Ouais, d'abord major pour na banana prestation ya samedi passé na Grand Hôtel. So pela makasi hein, na masolo ya Wenge. Non, événement où les gars samedi. Déjà niveau na moneli bato bakomi silencieux na ba YouTube pour na comprendre que Congolais c'est l'échec. Omoni soki échec ezali to moi erreur ezali ya moni Congolais diembela. Ce seul logo est parfaitement bien. Au moins maquillé les a ba félicitations ya ramité, encouragement ça la dit. L'autre monde concert ya Wenge deuxième concert na Pullman incontestable. Donc bato ba ba te ba banda wapi. Habillement bon chic bon genre ezalaki rendez-vous. Au moins niveau ya yembeli, niveau ya bineli, niveau ya ambiance. Déjà oui a utilisé donc la stratège a utilisé vraiment ba nini ba tactique ebele, ba stratégie ebele. Po eloko nga na sepela elo na oyo eza nanu ko créer nanu humour oyo a créaki na podium na ba masala ye. Donc entrée na bango papier bino omoni mabanga na musique ya Congo. Omoni kopekisa mabanga na musique ya Congo eza kopekisi muyombe pondu madesu. Omona donc ezalaka pasi yo muyombe opekisi pondu madesu ndenge. Donc libanga ekolongwaka te na musique ya Congo wana ya ba futilité wana tokodemina te po mabanga oyo te bime na Pullman ezalaki ata fois 10 oyo ya martyr. Po mwana maki na ba vieux basiemisa yango vraiment. Voilà, basiemisa. Bato batikisi tante na mosu elongo bimisu na nini na internet awa o Gentiny Ngobila babwaki 365 fois, babwaki Mboso 655 fois, babwaki Didas Pembe ya mwana ni Fox ya Wenge. Wenge bima na mabanga musique ya Congo mabanga nde salaka constamment boye musique ebetama sans libanga. Rumba mambo eyembami sans libanga. Tomona yango ndie pusaka libanga fa ezalaka na kati. Pe bato bazalaka déranger, bato bakomi déranger mikolo mpona mabanga Wenge eza non seulement jour mpona Wenge mais jour mpe mpona bato babwaka. Mutu moko te lelo, mutu moko te lelo, mutu moko te lelo akondane Wera so Wera ataki komone na podium. Wera ataki komone na conseil. Na ngola, Wera olekisi mabanga trop. Ye kutu libanga wana kutu akokala ngo yango otyango na batiktok, otyango na bastatut na ye, omona. Donc wana ya bafutilité mpona kozonga nao na prestation. Encore une fois, bravo vraiment na baange adorable pour na santé vraiment ki qualité ezalaki, babini kitoko, bayembi kitoko vraiment. Mekokota na Tutu Kaluji basali vraiment différence par rapport à ça de Martyr. Omona mamaki animation ezalaki vraiment mpo bato ebele basatane bamona kitona. Bon, bili bazalaki, bon, azali moko mata ayembaki te. Bato ebele basatane kino bini bamonaka ye na dernière répétition ya Wenge ki ya kozala, mais tomoni vraiment ke ekokota na Tutu Kaluji vraiment te babwaki ya to vraiment na biso contestation ezalaki te. Tout le monde ayembi bien, tout le monde abini bien. Mama ki chorégraphie moko amaîtrise mpe mambo toleki bien. Alors mpona kozonga na makambo ya deuxième question ezalaki sortie médiatique, voilà. Déjà lelo bapolémique ya musique ya Congo ekolongwaka to ekosilaka mokolo musicien ye moko alongola slogan oyo alobaki musique eza église te. Mosusu balongoli ma slogan na musique eza église te, baluki eloko moko batie wana. Wana omonaki petit akomaka asuvie te, omonaki polémique vraiment ekozalaka mpe su te na bandenge moko boye. Lelo soki kaka musique eza église te, ezoloba mpa bamusicien mama boye wana ozala kaka. Alors côté ya JB, ngai lelo ngai oyo ngai namoni kaka mwa faux epa JB ezalaka kino tonalité ton, pardon, ton, po bato ebele bamesana na JB na bacharisme na ye. So aleki na plateau, charisme, leader charismatique depuis déjà ba 80 banoyemba ye. Alors c'était pour la première fois mpona bato ebele ya omona vraiment kino JB alobi na voix wana na niveau ya voilà. Yango moni edérange mwa bato ebele. Mais na makambo JB alobaki lelo, bamusicien ka ndenge nalobi musique ya église te, eza makambo ebele oyo biso tosalela baanalyse. Eza oyo tomonaka na TV pa bamusicien, biso tolobelaka bapersonnage ya baartiste, mais oyo etali personnalité baartiste bongo bayeba yango. JB ye moko ayebi ennemi na ye nani. Moni na makambo ya musique, biso tokomona peut-être kino Robino na Fabro baguerre ezali. Omona le plus grand ennemi ya Robino na monde ya musique eza nango Fabro te, eza musicien moko boye. Mais Fabro, Robino akoleka na TV, akobonga baparabole po biso baconsommateur. Voilà, via baartiste yango moni naseka. Bon, koseka te, me nayokelaka bandeko ebele mawa oyo bakotaka baguerre ya musicien. Na tolobango récemment mamlo ya bakene, lelo tomona bakeni bango moni bavi na bango komi na danger. Donc omona bamusicien na Kofi aza à l'aise na kwana. Tomonaki yango Wenge réception moko boye, manifestation ya nani, ya mpona nini, fête ya nani, ya mwana JB. Tomonaki kino Kofi, ya nani, Adolphe aye na bana na ye, bana Blaise Bula, bana JB, bana Wera, bango tout Wenge na même table, parce que bato baswanela bango, bato babundela bango, lelo bakova na même table ya masa na bango te. Mais bango mona makino odaida ndenge sose ndiye bana ya mama moko, papa. Abadaki bango depuis kala bazala. Omona makino bana ya Adolphe na bana Blaise na voire même bana Makaba una mona ye ba grande fille. Donc omona makino c'est la famille. Alors bato baswanela bato wana, ntango baguerre na bango ezalaka, lelo baréconciliation entre bango bamasa esalemaka te. Mais bango basala yango mpe eleki ma na toute facilité. Tomona vraiment ki baolia place moko, baomelaka place moko. Alors bamama mosusu ya baartiste ya fu totala yango mpe kaka na lisu kaka ya mosika, kolingaka te mwa olataka yango ekóma baproblème na yo. Non, faut otikaka mwa baartiste na makambo na bango. Alors makambo ya JB na Fali oyo bato nde bakomisa yango ne JB na Fali. Et déjà lelo réconciliation ya Wenge, moi je pense que normalement badébat oyo esalama mikolo na internet elingi esalama te, po Wenge matonga tozwa yango kaka lokola équipe nationale Léopard ndenge ebetaka e bafali na baFerre na baWera, bamaison mère, baBCBG, baorchestre mosusu wana, tozwa yango kaka lokola baVita, baImana, baMazembe. Mais makambo équipe nationale tokokomisa yango jamais. Bacompare équipe nationale wa Léopard na avec club. Omona ocompare équipe nationale ya Mazembe wana eza baforce ya bato ebele basangani. Comment tokolatisa yango ekomaki guerre ya bango na Fali? Déjà ezala no guerre moko ezala na sens te, pour déjà ye moko Fali mpe aza na fanatique, azalaka, aza fanatique ya Wenge mpe ekolongwaka te. Mona eloko oyo olinga, mona babiso nde tolinga bawenge boye. Donc ata musicien moko bayo corrompre yo, ata musicien moko apesi yo bavaleur moko boye, apesi yo mwa bambongo ya mituka, na motema na yo ozalaka na considération moko mpona baartiste wana. Eza eloko ya pa Fali, malgré que leader pour lelo tokoboya yango te. Fali lelo aza grand artiste sur le plan national, sur le plan africain, sur le plan mondial. Fali aza grand. Alors lelo Fally wana ki grandeur na ye ndenge aza grand, nayebi ke non, bavieux wana bapesa ngai elenga musique, nazala fanatique na bango, nasota bamire mpona kota barep ya Wenge. Donc babiloko wana to ekolongwa na motema Fally te, fanatique moko ta olongola yango Fally. Omona, donc ngai namona ma faux débat ya koma comparer Wenge Fally, non, non, non. Mpe bakote ya baministère, bango mo bayebani, bayebi nani contre nani, nani aza pour nani. Donc biso vraiment tosalaka baanalyse ya bapersonnage na bango, ndenge Wenge ebeta musique na bango, tolobeli musique ya Wenge, ndenge Fally abeta Martyrs na ye, tolobeli Martyrs ya Wenge. Mais soki komi mambo ya guerre ya ministère, biso mpe kote tolati yango na siki, to mpe na guerre mpona JB na Fally boye, tosutuka boye, voilà, okoti mpe prison kama bozanga ntina. Voilà, merci beaucoup, c'est Kapash. Point de vue par rapport à Mahambo kaka oyo ezoleka. Voilà, ya liboso na ko féliciter nano les anges adorables. Donc bango mpena baza lokola bato babotami sika, babotami lisusu. Donc baa na mpifo moko incomparable, yango tomoni ekobetisa bato mitu, bakomosala oyo baosala wana, mais bazalaka nde baza bongo, bachange te, bacontinue bongo. Rando efutaka nango eloko te. Congolais alingaka place eza makambo malamu te, balingaka babebisa. Donc ndenge baokende bongo, mitema ya bato mosusu ezosimba te. Fallait pas. Congolais alingi kimia te, alingi kaka polémique. Donc polémique fo ezala kaka, balukaka bapanza bango, baluka bango ka barankine nde baza na Wenge, nde eza na oyoka mokolo mosusu balobaki boye, bavoice ya kala na baimage ya kala bakomi kobimisa oyo bakambo ele passé. Tolobela le présent oyo toomona sikoyo, le passé wana. Amadou Jabi ebimi niveau to ebima te. Akolata voix Amadou Jabi, alati mpe bombarde eyindi. Donc mabe makasi yango tomona mpe mboka biso moyen avance eza te. Nyonso malamu bakosala, bomona yango kaka mabe. Concert, bato balobela concert, pourquoi bakonzi bakokende? Mpo wani bakonzi baa bato ti bakosamise te, oh, bakofete te, bakosepela te, eza normal, ya rien à voir na mambo mboka. Botikala bango mpe temps base retrouver. Bongo soki bato bazokufa, omoni wana Kapage wana eza mambo ya Nzambe. Nzambe nde osisa yango. Nzambe nde nazoyebi so guerre esilaka te. Nzambe otiaka Nzambe ya liboso, pays mpo ezwa Nzambe mo. Nzambe soki abi stop, tosuki awa, ekata, ekata, ekata mpena. Nzambe kaka bato baoboma bato bongo, Nzambe akobongola mitema na bango, baoboma esu te, baotika. Nzambe nde kaka tobondela kaka na ndenge ya bosolo po kimia esa nini ekɔta na mboka wana. Eza teke so bato bake ambiance na bango nde babondelaka mpona mboka wana te. Ya te so bato baomela na bango, bazose divertir, ale ekomi ke o guerre. Guerre yango ebanda lelo sikoyo, donc toliaka lisusu te, tomela lisusu te mpo na guerre ya mboka wana. Wana eza Nzambe nde kaka atiaka maboko mpo esa nini esila. Mais batika rando. JB Mpiana, papa mokolo, bayebisa ye rando na Fally mpo kindoki te. Fally eza papa na non baa bandoki, eza na sens. Babie para 45. Non, je pas. Non, Fally aza mwana. Te, babie aza camarade te, mais aza grand frère. Aza ne papa bana, mais je pas camarade te, puis je peux attaquer Fally. Akotake mpe kutu te, ide nini wana? Yes, le Fally. Oh, sikoyo bato nde bazolinga bakotisa eloko oyo eza te na kati, oyo babengaka zizanie. Ça ne va pas. Eloko nini baoluka? Tokoavance mokolo nini? Bokoma ozongisa bavosi ya kala oyo bokozongisaconvoka baparent. Bakoma luka basala eloko moko. Wana eloko asuku esika. Mais mboka na biso nord. Voilà. Baji mpe babimi baparent. Mpona aloba présence ya baautorité po place wana nabosanaki. Lelo oyo bato fo bayeba, bakonsolaka moto akufeli na matanga te. Donc c'est-à-dire quoi? Ke ndenge toza na bandeko nde bakufa na Est, donc mpo asentir makino mawa ezali, mpo asentir vraiment kino baautorité baza touché, il faut baautorité mpe bakendaka bamatanga bato bakufeli kufeli. Non, bakonsola moto ya mawa, bakonsola ye na mawa te. C'est ça. Ozomona, moto ya mawa bakonsola ye na mawa te. Alors lelo présence ya baautorité na nini, na concert ya l'événement ya Wenge, bato bamonaka mabe parce que baye na musique. Nalandaki sortie médiatique ya Félix Wazekwa na RTNC lote fo aloba mwa makambo oyo esepelisa ngai. Alobaka kino musique na biso soki eza na cassette, moto atia yango na voiture na ye, ayoka yango sans problème. Mais soki totie bainstrument tonobeta conseil, moto aboyi conseil, mais pourtant bayoka na mutu wana bango. Ozo comprendre, bayoka na baradio na même Boketu aboya baconseil betaka poto, ye mo ayoka musique. Ayokaka bango nde bakoma kolela yango mbongo, aboyi concert awa, mais na poto yango siko banzembo wana yango bakoma kolela. Alianga désordre. Donc voilà, donc maloba ya Wase kwana, vraiment nazwaki yango vraiment na niveau moko boye ya likolo, mpona amona ya aucune différence ya moto azoyoka nzembo ya Wenge na mutuka na ye na moto avandi azomela champagne, atala Wenge ezobeta na misu ne. C'est la même chose. Ozomona, eza nango eloko moko, eza eloko moko. Lelo, voilà, lelo na bafamille, oyebi lelo presque na bafamille tout, chaque mois ou bien chaque semaine, ezala na ndeko moko afêter soit anniversaire ou soit collation de grade ou soit mariage ou soit bazofêter ka eloko moko boye. Po ya moto mosusu mpe boye, compte se mati na banque, asalisi fête. Donc fête ezalaka fête. Ya mpe moto mosusu mpe boye, bamonana mpe kala na moningane moko boye, bakokutana peut-être 20 ans plus tard, basalisi mpe fête. Donc moto ya mbongo, so aza na mbongo na ye, asalaka na makambo, fête ezalaka fête. Omona, alors bandeko wana bakonzi kaka ndenge siki awa toloba, bazalaka mpe stressé fort na mama ebele. Mboka oyo déjà, botuna ata bachef de classe na baécole primaire, stress oyo bazalaka nango. Kozalaka chef de classe apam na école primaire lelo, oyebo emesa biso kino il faut koma bavard, otama kino faut koma pire, yo adéranger, mais faut komi kaka pire. Yo wana mpe aza makasi, okano mpe libana babeti yo. Ozomona, kozala nano chef de classe apamba nano ye non stressant. So botuna sikoyo bato oyo bazala so bachef du quartier, po toya nano niveau Argentine, ozala no chef du quartier wana nanu nayebisi yo bino. Bazali. Non, mais bakoma badormeur, bakoma bato balalaka mingi na mpasa kosala mosala. Voilà, botuna bachef du quartier niveau stress oyo baa na kogérer na quartier lelo, surtout bazakanga mituka na nzela tazombo. Lelo surtout kozala chef quartier, surtout kozala surtout kozala chef du quartier na veni, oza na ba ya major. Surtout kozala na chef du quartier na veni, bamongo baza mingi, baswanaka kwase chaque jour, bato bazongaka, bayelo barapport na balabala, lelo bapasole mutu boye. Bon, kozala so chef du quartier na baquartier oyo kuluna ezalaka par exemple, ozo comprendre, wana bachef du quartier ya pamba. Sur le niveau ya Gentini sikoyo, gouverneur de la ville de Kinshasa, baza na droit wana ya kozwa mpepe wana. Omona, baza na droit wana ya kozwa mpepe wana mpe fo oyeba kino amitié, eloko babengi amitié. Ata moi, président de la République aza na Fatshi Béton, place azali, aza na masalema, bakola na ye oyo so mpe bakutalema boye, babetanaka mpe boye, yo azali, ozokomprendre, major bazali. Alors Gentini Ngobila na baJB, c'est toute une histoire. Baprésident Mboso na baWenge, c'est toute une histoire. Badidas Pembe, c'est toute une histoire. Donc batâche baza nango na politique to na makambo na bango ekoki jamais kolongola amitié na bango to relation na bango na bandeko na bango wana. BaPatrick Muyaya baza bapetits ya baWenge wana, ya baange de wapi. Lelo tomona Patrick Muyaya lelo oyo ministre ya communication. Voilà, ministre ya communication, lelo tomoni ebongo na grandeur oyo aza nango, mais devant baWenge kala baJB wana, c'est fanatique. C'est ça. Donc aotya nanu ki ministre, ye nanu libanda, aye nanu etake fanatique. Bato peut-être ye mpe Muyaya aswanela na quartier na bango mpona Wenge wana. Alors soki alingi aye kovandama boye, fa batama, atala musique ya kobatama, balata masque, parce que so bato bamoni ye boye, ezala fono wana ya bafaux débat. Mpe lelo oyo redémarrage ya Wenge, voilà, eza kaka mpona baémission te, eza mpona bato batika nde kolongola vision oyo bamisia baza nango, parce que vision wana ezalaki keno ya koredémarrer mokili, c'est-à-dire keno ya korécupérer banini place na biso toperdre devant baivoirien, devant banigérian. Omona, alors ezala kaka en faveur mpona bamie. Lelo toomona bamie de sone bagalérer mpona kozala leader. Tomona lelo bamina bwam kobima lelo ya pasi. Ils ont des talents, mais leadership elinga bango te. Alors lelo soki bakulutu wana bakomi mpe projet na bango, non, baye koétouffer bango te, mais soki lelo oyo Wenge projet baza nango wana kesimbi. Ke no ba revenu ekoti esali ke baorganize bafestival moi te bakoorganize festival moko boye oyo mpe babengi mpe par exemple Miel aye mpe koyemba na festival wana, de producteur moko boye américain baza mpe na kati ya festival wana, baluki mpe Miel mpe production moko boye na États-Unis. Omona bavision sikoyo, sikoyo bajeunes artistes, bajeunes leaders baappuye bakulutu na bango wana, bamema vision na bango wana jusqu'au bout pour que musique na biso ezwa place nango. Toperda lelo, tomona lelo leader mosusu toyebi kaka na émission ya YouTube, na nzela balandaka ye te, nzembo ne toyeba te, album na ye mona ata lelo babina file lelo eza na ndenge ya faux te. Mais est ce que bato ebele baa na difficulté ya kosala différence ya nzembo abina file, album na album eyebana te, nzembo eza album ni nzembo eza album ni précision nano ezala nano te? Mais na fio masolo bina file, musique eza na embouteillage trop. Mais voilà te, bato ebele nde balingi kosunga, non, bato ebele nde balingi kosunga major, bato ebele nde balingi kosunga baartiste te. Trop de flatterie, trop de flatterie, omoni. Akobosana te, fani oyebaki nzembo. Ezodépendre moto. Non te, na biso eza na ndenge ya faux te, eza na ndenge ya faux te. Bamusicien ya génération oyo, bato nde bayesa bango nini, omoni yango oza na lupe maboye, profiter yango na musique mosusu. Voilà, bamusique, voilà, bamusique eyemo obetama, trop de précipitation, omona te. Naloba mona ndenge wana asalanga shiki ngai ya po banzembo ebele ma bina fina na kwa différence yango te. Pourquoi? Omona keno eza faute ya bina file te, mais eza nanu parce que vente esalema comme il faut te. Na kala toyebaka soki JB abimisi album oyo, CD nango baoteka yango quelque part, okende osomi album. Mais lelo bato bakomaka fanatique ya nzembo, mais fanatique ya album te. Oyeba te album ya musicien eza na nkombo nini. Voilà, mais so tuni make no nzembo ya Ibrator wana osepela yango eza album nini, ayebi te. Voilà, donc eza voilà yango na biso ke non, babiloko nyonso oyo bato mpe bakomema solution wana eza bavie na bango ya Wenge. Lelo idée oyo bazwi ya kosangana oyo oyo, soki osangana wana etiki Wenge yali okitakita ntina bamisia bango tu omwana makena torécupere place na biso. Eloko naloba nanu, balobi ke musique ya JB Mpiana eza national, bamiziki mosusu eza international. Comment bakoyeba biloko ya bongo? Non, babi musique te, babi la personne de JB Mpiana est nationale, la personne de Fally est internationale. Mais na musique balobela yango ta, baloba bongo, baosangisa na musique mbaa moko, bakoloba na bongo te. Mposo totali JB abimisa album kala, mais aza kaka na nini na temps ayokanaka mpe banzembo na bango elekaka te. Oyi banzembo mosusu toyokaka ya français ebimi, mais ekomi na temps moko boexpire. Mais omona mpena banzembo oyo ya baviene na biso ti bapolo ti lelo ebetamaka, elekaka te. Omoni te, ntango bolobi ke bapapa wana bakoki mpe korater baevoloko banani moteke, tozongi keba bapapa na mpe bana bafani na bango. Bana bafani na bango. Batondisi mpe Martyr. Non, le problème, c'est quoi? Nga na boy bango baotindikama te. Nga na bi te boki échouer. Le problème, c'est que basala yango te na esprit ya concurrence parce que Wenge a fait. Non, so bakei na sens que parce que Wenge a fait et que bango mpe faut asala yango na sens. Oui. Écoutez, produire la chaleur, c'est bon, mais il faut pas oublier une chose: il y a génération génération. Yoki osanga génération bazalaki na ntango ya Zaiko na ya génération nanga liboso, lelo baza sur la même énergie ke bajeune oyo bazalaki na Wenge. Baza même énergie. Non, mais écoutez, Wenge s'est disloqué na bannée, c'est déjà na bannée 97, je pense, ba 97, c'est beaucoup. 97, un truc comme ça, et c'est pas trop trop longtemps, mais Zaiko panzanaka. C'est pas trop longtemps. Toboyi te, Zaiko omoni eza na baplace mosusu, eza na place mosusu ebetaka banzela bazaiko na kala wana. On ne refuse pas. Le problème, c'est que courant oyo Wenge eza nango eza nde moko te ozali koki ozala nango. Mais ndeti ngai na encourage nanga bango, na encourage bango bakende IMCA. Ngai na se bakende IMCA, ngai na encourage bango bakende IMCA oyo encore nde masanga jeta baye bazwa Grand Hôtel, mpo Zaiko baprêtre baza wana. Makasi. Bakende ngo na Grand Hôtel, baprêtre boya. Soki mpona Martyr. Neti gouverneur oza na pete oza. Non, mais écoutez, eloko yango. Ya André wana, tour ya André. Il faut na épingle lo moke. Azali aza sénateur, il faut na épingle lo moke. Concert oyo Wenge organisé, bato mpe baye babut nango te, baza na baobjectif na bango principaux. Natengo kaka moko. Eza parmi biloko nayoka Wera alobaki mpona mbongo baozwa, baosala studio moko ya monene mpona koenregistra musique na biso, bason nyonso ezalaka bien. Depuis que Congo e Congo, non, Wenge te, mpona RDC, depuis que Congo e Congo, tozalaka na salle ya spectacle te. Je sais pas si bocontredire, tozalaka nango te. Déjà tozalaka nango te. Wenge bana philosophie wana de 1 de 2. Wenge mbongo bazwi, baoza baconcert en dehors 40 bapesa mpona Est, baza intention kosala studio, méga studio ya enregistrement musique, eprofite kaka na bamisi nyonso. Voilà, toke sujet na biso oyo ya mibale. Moto eleki chaleur, tokati yango kaka na mokuse. Mais major, mpona bakulutu nga alobi te, mpona Tonda na monoko. Bamoni mpona bakulutu ya Zaiko. Moi, mpona bakulutu ya Zaiko, moni atanga nini, aza maboye musique ya kala, nayokaka yango trop. Telefone ama yama na musique ya kala trop. Sikoyo problème eza nini? Eza d'abord faut tokóma na nini, na soki bato balongoli polémique ya plein au Stade de Martyr. Eza Stade de Wenge te, eza Stade de Martyr. Eza mpe Wenge te moto etonga yango, eza Mobutu moto atonga, ekóma lelo ya mboka mobimba. Donc bapekisi moto abeta Martyr te, mais kende beta Martyr na yo mpo na but moko boye oyo oza nango. Mais soki keke na ndenge ya bacomparaison, kende na Martyr ya Wenge na Martyr ya bakulutu wana, vraiment ata kuti bato nde bacontestaka Wenge avant, mais atu oyo nga mpe vraiment funa conteste mama nani ya Zaiko. Eza te mpona aza contre bango, mais eza mpona kotala paramètre mama mone Wenge bapanzani. So Wenge ndenge bapanzana bongo, bakontinue nini, bacope na bango JB na JB, même nini, nakoba nini, même forme na Adolphe Dominguez, Wera même forme na Blaise Bula. Stade Martyr ndenge tona bongo te, parce que après séparation na bango, il y a eu deux hommes oyo bake vraiment komanquer histoire, voire même plus que ndenge bazalaka avant, nde bazalaka ensemble avant. Voilà, c'est Wera na JB. Bake kuna, bafani na bango bakabwani, bake balandi, baboti su bafani mosusu. Yango moni epesi force ya Wenge. Wera aza na yango monene na concert ya Wenge, bana ya ba 5 ans bazali bana badia, parce que mama na ye aza nanu fanatique monene ya Wenge. Aboti mwana ye, kitila makila, ekiti ya makila ti ake mpe bo abetela mwana lisolo ki bapapa oyo boye bamaka biso boye. Voilà, sikoyo ya Zaiko ezala mpe différent, parce que Zaiko après séparation na bango wana, bato wana tuni bakenda wana, moto vraiment azali na popularité lokola bana Wenge aza te. Kimata moi, parce que il faut loko bato balanda, eza bapapa na biso, bapere babotinga, ozomona. Donc bagrand fan ya baevoloko wana baza na ba 50 ya moke, ba 40 oloba, mais Wenge aza na bafanatique ya ba 30, voire même ntina ba 18 ans. Na ba 25 ans, 20. Ya na bi de 30 ntina ba 18, parce que de 17 ntina base wana bafali banani, bafabrikasi. Mais na logique eza bongo. Oui, mais c'est comme ça. Mona 2006 aza na 16 ans lelo, omona. Donc ya Zaiko kocible Stade de Martyr ezala faux choix. Nayebi pe te so eza officiel, omona, nandimi te po bakulutu wana vraiment, non, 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 basala yango te, bango bambela te. Mais so bakende neti Pullman Grand Hotel, baosala mama na concert. Te, mpo na public bakende Inka. Yango na bi mpo na public neti ba Grand Hotel, eza baide topesa bakulutu mo neti Grand Hotel, mo neti Grand Hotel, musique ezala riche mpe bato baoya wana mpe babouge bouge na bango trop te, mato eyokama la bonne musique, parce que musique azali ko tokoconteste te. Mais na Martyr vraiment, non, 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 Martyr. Bakende boyimika, c'est mieux. Mpona bakulutu, nga mpena soki idée eza vraiment bongo, basala ngo nao komeka mpe ezalaka bien. Ata baoloba bongo, eza teke nde bato baoloba boye te, totika. So boza na idée wana, en tout cas bosala ngo, bokosala mpe eloko mbasuka mpe bato bandimaki mpe te, eke mpe botondisi mpe. Nga mpena nakumisi bango, idée moko eza kitoko, bake liboso. Yo moko ozala na stade. Nazanga te. 86 000 places assises. Eya problème te, eza tokozala wana. Merci. Tokende na deuxième tranche ya débat na biso, mpo yango nde toclôturer yango mpona kokanga bino so na deuxième quelque chose avec énergie ezali. Fabrigas, bato bazoloba trop que il faut azonga, parce que matière eya nde na kini po bafoto tovoile face te. Akendaki na bato ebele, azwiki bambongo na ye ya musée, babillet, badéplacement ya orchestre. Lelo bato bakomi mobanga. Kozwela meme ata bamusicien bapasseport nango kaya Robinho aloba na moto azwa passeport na ndenge na ye, mpo ngai nakoki olinga barisque wana te. Mais Fabrigas au moins ata baobenga ye agence de voyage etuna na nini na, mais atiki quand même bato ebele. Nga kutu nde bato baoseka wana katikaka na trois personnes, ngai esanga siko pasi naomona mosusu mpe ekostresse. Chance azalaka nde kaka moto ya nerf solide, po moto mosusu bongo ekosala bien te, parce que même na bato na États-Unis yango, baconcert mosusu vraiment eraté. Tovoile face te, bato babi asala azonga. So eza baconcert mosusu ya kocontinue, mais azonga nanu mpo ezosala vraiment bien te. Mpo namoni esika kaka batteur, on dirait Gina PMF na Atala Shomi, nayebi te. Bon, bilanga baloba. Bon, omoni Fabro déjà aza mwana Wenge, bakolongwa wana. Papa na ye moko mpe déjà alongwaka mpe na orchestre yango, amonaka mpe déjà bawenge yango ndenge makambo kolongwalongwa ndenge ezalaka eleo na musique congolaise. Kolongwa ya musicien to kokima ya musicien na poto to kolongwa ata awa, ekosilaka nango te. Déjà musicien yo moko, ntango osala orchestre, il faut s'attendre na makambo wana. Eza wa moyibi, soki oyiba, satana na des choses, soit bakokanga ngai ou soit na okima mbango. Omona, donc ntango akokende wana, asi prépare na de makambo yamonaka. Miyibi ebele na bomwana bazala makasi na polisi, voleur mpe bazala makasi na jalipa te, bakimaka mbango makasi. Osoki okoti kwapaki moyibi, oyeba okima te, osuka. Alors Fabo, nga mpe déjà namoni c'est trop, aumeli baproduction oyo asali wana. Nayebi te soki eza na producteur oyo amemaki ye na baproduction wana tout, bakoki soit kokata contrat te, mais kopemisa contrat te. Soki ezalaka mpe bapemisi contrat, kino azongi aréorganiser orchestre na ye, po komona clip oyo ya Moelon kobinisa bagina PMF, namona yango. Vous êtes à Kinshasa à la recherche d'un cadre au confort moderne pour vos séjours? Une gamme des meilleurs services pour votre entière satisfaction vous attend chez Ozana's House. Son salon VIP vous offre un espace de travail, de détente et de restauration relaxant, climatisé. Et ouvrant sur un balcon qui vous offre une très belle vue. Et d'une cuisine entièrement équipée. Sublimez votre séjour chez Ozana's House avec nos chambres confortables, lumineuses, élégantes, donnant accès à une salle de bain bien équipée. Contactez-nous au +243 99 24 46 090. Ou encore au +61 420 513 456. Situé à Kinshasa au numéro 5/A du quartier Malandi 1 dans la commune de Matete, référence à Revodacom, un accueil exceptionnel chez Ozana's House. Vous rêvez d'un teint uniforme et éclatant? La gamme de produits Ruth Beauté vous offre un soin complet pour teint d'ébène et pour teint clair. De la lotion à la vaseline pour lèvres, sans oublier les savons et les sérums pour acné. Sa gamme de produits variés élimine les taches et imperfections de votre peau, tout en la gardant éclatante et uniforme. Rit Beauté aye lisusu. Cynthia Kapash auti kosukola, apakolaka bagamme de beauté ya Rit Beauté. Bato nyonso balingi te na bango ezala kaka lokola mwindu ya ngoro. Yango gamme oyo, ata bebe ya kopakola yango, olingi te na yo ekita te, emata te, ozala loka mwindu kitoko e oyo éclaircir poso na yo, oye a gamme oyo. Mafuta na biso yango oyo, yango nde mikolo nazopakola. Oyo eza na base ya papaye, savon na biso eza na base ya papaye, mafuta na biso mpe kitoko. Baoyo balingaka monoko na bango ekoma lokola mwa rose, bokomi kosisa mpe bisoda mpona kobebisa monoko te. Rit ya Beauté ayebi biso oyo. Acne serum oyo eza mpona bato bazala mwa elongi ekotakota, babuto ezosakano makasi, ozala na poto, ozala na Afrique, buto elingi yo, elongi mafuta. Oyo solution Rit Beauté atieli biso yango. Soki omonake batache moko esali ngai ya mwindu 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 mwindu, Rit atindeli ngai mai oyo. Mai oyo ezali vraiment naturel, ekobebisa yo te, ekosala yo allergique te, donc nyonso eza naturel. Omoni savon Rit Beauté aosala mpenza baproduit ya kitoko oyo batya yango na kati ya mafuta. So ozopakola mafuta oyo, ozwi serum nango, otie na kati, eza na inconvénience moko te. Oyo ata bebe aopakola yango. Nazo recommande bino bagamme ya Rit Beauté, bozala vraiment déçu te. Ovoyage, ovoyage te, place ya moi, place ya moi te, place ya malili, en tout cas bagamme ya Rit Beauté etikao kaka intact. Na conseille bino bozala kaka toujours fidèle na Rit. Ndeti nga, bomona poso na nga ebebaka te, bosepela na poso na nga mikolo natingami kaka na Rit Beauté. Rit Beauté, wumela. Utilisez-les dans vos soins quotidiens pour un résultat sans précédent. Fier de ma peau, fier de Ruth Beauté. Sly with Rose vous offre ses meilleurs produits, des robes de soirée, des sacs, des chaussures, des perruques et d'autres accessoires. Nous sommes disponibles partout dans le monde, 24 h sur 24 et 7 jours sur 7. Pour plus d'infos, contactez-nous sur plus 614 70 68 51 65 ou sur nos pages Facebook et Instagram. Sly with Rose. Ezanga danse, omona, donc générique ezanga danse mpo nayebi te eza bon ndenge moko abenga yango chanson dansante. Nayebi te, même chanson dansante faut ebinisa, mais wana ezaka mingi maloba ebimi toyoki. Voilà, donc normalement esengaki azonga aréorganiser move ou soit lelo mpe toza na biso mokili evolua, baartiste ne baza awa, balinga basala mpe clip ya nzembo wana awa, bazwi ne ya kuna, basangisi yango, babimisi. Namoni ma précipité trop et pourtant ezali eloko mwa boye oyo azelisa bato mwa mingi. Cri wana, ntango anobwaka na baconcert, na barep, ebandeli ya koexcite bato ebele, banozela générique yango ebima. Alors générique yango ebimi, pas de danse eza te, koseka ebele, kolakisa poto ebele, mindele baokatisa même na makadame na mindele. Donc voilà, ezalaki ma présentation ya États-Unis, egine mpe mef ebele. Omoni, eza misiki ya biso nete mesa toyebi ke générique fo bato babina, efa babinisa ye mwa loba kobinisa bato, eza ekoma momesano. Mais tomoni ya to momesano eza te, parce que orchestre ezwi mouvement mosusu oyo mpo lelo toko kochange histoire te. Na génération ya Fabregas, il est le seul leader oyo album ya musicien esimba. Omona, donc c'est-à-dire que non, il avait un orchestre oyo ezalaki très solide par rapport ya bamusicien mbele ya génération na ye, voire même ba F Victime. Ti lelo omona afali akontika kowanga na bana na ye, mais totova na mapo ema ya na slogan wana te akompona vraiment kino baya yo. Tu as quel problème? Non, mais soki bamwana, soki baya na F Victime bazalaka mwa performant lokola neti babana ya Fabu, Fali mpe malgré abandaka makambo yaki accompagnement na ye wana, balinga changer discours. Mais comme akomprenaki bana ma oyo baza toujours kaka na sete te, tokoloba bango, tokoloba bango. Mais ndeni bino boyemba na orchestre ya grand prêtre lokola Fali, mais na nzela bato bareconnaître bino te, c'est bizarre te. Mais na comprena mpe eza nini, na comprenaki Fali bapimela bana na lipamboli. Omoni major. Ambasi bana misala, omoni ambasi, omoni ambasi bana kaka oyo bayaka kolandalanda bana wana, balandaka bango na barépétition nini, babeta mbasi mbata na oyebi so babeta mbasi mbata valeur. Oyeba onikelo mbataka boye. Ezali pamba, eza sanse. Eh, te babeta mpena mbata, baza na problème te, bandimaka te ke bakobete mbata, babeta mbata mpo ezali na makambo oyo ezalaki na kati wana. Omona, omoni musicien oyo azalaka pembeni ya Fally ya mbinga boye, nabosani nkombo na ye, Nzambe, nabosani. Bana na ye oyo balandaka landaka ye, bango nde sikoyo babeta mbasi mbata, donc bamona bapesa ye valeur na ye te. Omona sikoyo ye mpe alobela bango, okosala bongo mpo ya nini? Agangela bango, asepela te. Mpo na nini? Bamusicien baobima mpena te. Omona valeur wana ya musicien mpenza, otala mpenaki musicien oyo ata asali nzembo ne, asalaka nzembo ne mo boye, ebima te. Omoni ya wana, omoni ya wana, omoni kopesa chance, okopesa bana, omoni koyemba. Fally bablo to apesa bamusicien ya victime, eza baopportunité omesengaka ma musicien mpo komi mpe leader, ozomona. Mais lipambolo ezangaka na nini? Oyebi keno mama so aboti mwana, ye anguluma to mwana wana bebe, olobi e mwana aza baji matata ya boye, wakulu na boye, mama ebele aobeti mbata, batika oboma yo, boma olakila mwana yango, boma avenir na ye. Bapesa mwana lipamboli ntango aza moke. Fally ntango voilà te, toke yokanga, merci. Tala contexte nga azaleli. Fally ntango asali carrière solo na ye, ntango asali e victime na ye, lilobo kaka loba na TV kino nazala na bamusicien te, naza na groupe d'accompagnement. Yeba déjà ke bamusicien wana, ata Fally lelo asombi bango bajet privé, bamusicien wana bakozala kaka te na baluya luma. Toyebelaka ke moto aza pembi na grand leader, fo azala apemila bango deya lipambo. Depuis wana yango mwa lelo bamusike ya français ya Ferre esimba te. Kaka mokolo alobaka akende, ngai nakobeta oh, mais naso masolo omoka mokolo alobaka kino ngai featuring te, nga musique ya ngai te, nga rumba ntina suka. Basika basala émission na impoli wana déjà, mpe omona mpe kino te asa émission na impoli wana, mwa mwasi mwa impoli aboma carrière ya mwa siko place wana. Nde omona kino musique yango mpe succès ya musique yana, ndenge bato mosusu babete wana, ndenge ezalelaka, eboya mpe nzoto na ye. Yango monaki balobaka, voilà, la parole est très puissante, il faut contrôler makambo yango. Monaki kino bamisa e victime mpe lipambola ya ndenge apimbela bango wana kaka na TV wana, ekinda mpe na bandenge moko. Lelo toyebi kino baorchestre to ezala na bagroupe d'accompagnement, mais akoloba kino nga nazala na musicien te. Ka ndenge aloba kino te, nga nazala na bamusicien te, voilà. Ka ndenge aloba kino nga nazala na musicien te, naza na groupe d'accompagnement déjà, on m'appelle pamboli wana mpe mpo aya yana mpe bakóma lelo, mpo toyebi succès, bato bamosala confusion. Moto afingi na YouTube, bacompte anonyme ekomati yango na succès te. Succès ya musicien ebalemaka voix na elongi. Basuccès oyo bahéritier banosala ntango aza pembeni na leader, omoi bakende, moto ayembai na studio ye, so batamo mpe na nzela maboye, aoevite kotambola makolo mpo bato baolanda ye. Bamusicien ebele ya e victime wana, mpo ata mwana nzela to alali ya pasi, loba moto atimbela mpo na tioko, mpo omoni bate mosusu mpe ya poto, moto ayeba te oyo aza star, ozoka mpo mayebi ne komona te, matali kaka te, atali botabi te oyo aza star. Basheke mpe baye grand prêtre, grand prêtre, mais mpona olanda ma oyeba makino wana, olanda wana aza musicien Fally, ye moto ayemba boye, eza difficile. Alors mpona ozonga na Fabo yango, nalobi kino Fabo azalaki na orchestre oyo na génération na ye, moto azalaki na orchestre ya bongo azalaki te. Donc azonga, aréorganiser makambo ya oyebi États-Unis, aosala ni batourne mosusu, eza nango tard te, aa mpino na age nino ebele na jeune, alors il n'est pas tard. Bon, ata danseuse wana, nayebi te so mwana mpa ayeke mwana ana ayeba ata lingala te, mpona atala baconcert na ye, même français ou te ya mwa compliqué, de ye anglais, anglais, anglais. So awa ndenge musique, so nde musique na biso te esima nde, so musique na biso ndenge ekendelaka, badanseuse na biso wana, kaka badanseuse ya Fabo baza awa na ki bamoni so bayeli bango so moto mo baanglais, anglais, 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 mpo esima eza mpasi. Mpo omoni nini? Mpo moto anglais soki otonga ye na lingala, epai na ye ezala ni chaud ni froid, ezwaka chinois otongi na kiyaka, donc ayeba nde ngulu te, olobele mabe to olobe malamu. So elenge ya kotonga ezalaka nini? Otonga mpe moto oso ayoki yango mpe crée mpe guerre yo na ye. So moto aloba na anglais, otonga nde so baguerre mosusu, bajour mosusu badanseuse bazala ngo entre bango mpo mwa mwasi wana esimba te, mpe ye moko mpe. Fabo mpe pa gangle gangle ezala mpasi akosala betise moko boye ndenge amatiela bamerveille ya madofu apa na ye okoya tozaka bareserve oui wana na poste non se mete di melange oza na poso gangela ye oyeba te kogangela ebi ke yo koyebisa keba me ya bulo pese bonjour mapale bonjour alobi na anglais ai omona so nde wana yo okangele so fabo so amona ngo bo mosala théâtre omona okangela mono nini waseka boye te confusion langue. Tour de Babel. Eh, poso pe interprète moko boye alimbola mambo ya interprète ape akoexige makambo boye. Yebi bien ministère so ebele kongo balingaka bango contrat te. Eh, balingaka pe contrat te, bango pe ondire que non. Voilà. Eh, ye peut-être je t'aime, yo pe kuna ke. Voilà, yo pe kuna ke. Eh, yo ese que non, ye peut je t'aime, tokutana boye. Yo ko sa ana boye, ono lidia wabi, tokutana na vini vumbuli ma to. Ndio na vini vumbuli ma to wana pa. Voilà. So ana ye kuna za leader ndio na kutana. Esimba te mona wana impossible azong aya awa. Esimba te. Po leader akogangele te, bakoreproche te, bino bokoreproche booblige kuna bulewa bokumisa ye. Vraiment donc esimba te. Alors fa bazonga a réorganiser move na ye. Donc voilà. OK. Balenda pona ba musicien ya Fally. Konga nazala pena na JB, nazala pena na JB. JB mo pena aoloba boni bokende ba émission te en fait. Yango bato bakoma koloba ke boyolanda ngai, ok, ngai natindaka bino bokende ba émission, bokende bino mo koloba makambo na bino wana. Seri baminio baza na bananga fuji na kamwa ona bi oh mais papa chéri yo bayo nde moto abi non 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 non, bango fo bayekola bamitekaka mpo biso mpe ntango tozalaka wana baotindo te ke JB kende boye, sala boye, sala boye, kotela na kote nanga Fally soki okotele boye wario bazoloba ekoma wario eza te, nakomi moto awenge. Non mais oza raison. Namona mpena ke JB aoloba mpena baartiste na ye bokende TV, bomisalela promo. Ambasi aza kaka ye moko te na kati ya orchestre wana, mais abundaka quand même mpona promotion na ye moko, avandaka quand même ye moko. Namoni baémission mosusu azolekaleka, eza te ke Fally ayebisa efanda tosala boye, tosala boye, non, babesenga nde abesenga nde kuta amettre, mais na orchestre wana so tobi so toleki na nzela, abesenga nde azala epa na epa Fally po ayembaka te. Baba mpe yenga baleki baministre beye na succès, sentinelle apama. Ninja kutu ekoma na biso, ninja ngo azalaka nani mpo aomibimisa kote wana? Est ce que bopesaka bango, bopesaka leader faute? Non, la côté wana vraiment oza na raison, eza leader te, eza bango moko akoma trop Fally. Nga na ya mpe Kongo Web, nakuta Papi Mbomba, nakuta Willy Kayembe wana, nga mpe Linzanza, mais nafanda na kote eza te. Chabani anoyebisangaki ebenge invité boye, ebenga boye, non, courage na nga moko nde esala mpenza ke place Papi aza mpe alongwe mpe emonani mpe te, nga mpe na ye mpe na s'impose. Eza te ke mpo na Chabani kote wana bopesa yango force te. Vraiment, côté wana oza na raison, wana faute te, osololi vraiment, mpo bakoma trop Fally, bakoma mona lokola bango mpe baFally, ezo wana Fally aFally asala oyo azosala, donc bango sikoyo balata Fally, bakoma minene, obenge na émission. Akoya te, c'est ça wana ya faute aFally te. Namona kutu bamusicien kutu ya bina file nano, bamusicien na ye basalaka baémission, akuta mpena mosika ya embouteillage, mais naobundaka nakoma, naobundaka okoma mpe wana mpe asali émission, asisi mpe apesi mpe cameraman mbongo, napesa tani mpe esala yaka lokumu ya orchestre, apesi mpe mbongo. Eza yo moko miteka, soki omiteki te omibomi. Ferre aza te, naomona te bacalme bango. Donc nde na moment oyo Fally basala bapromotion, batelemaka, basalasala baémission, baporte parole baloba, batelema basala baémission, bango mo mpe bamusicien il faut baloba, il faut batelema mpona motivation ya nini ekoma. Sikoyo leader yo moko bando okoma porte parole, okoma koloba, do yo soko leader yo moko okoma oloba musique no etekami. Sikoyo bango mosala na bango ezali il faut balobaka, bamusicien wana batelemaka mpo bamitekaka mpe TV oyo bakoma kosala fier na bajournaliste, bajournaliste yango bango babimisaka bango, so mpe bajournaliste abi bouton tokoyamba so ata musicien moko te moni, mais bakocomprendre te ke babengi yo ya kosala émission, mais yo osali fier, nzoka eza mpona bien na yo moko osala émission, ozokomiteka yango. Omoni baosala bongo, mais so bachange na idée oyo, so bakompo ayoki yango, batali émission oyo, bachange, esala bango, besunga bango. Baade na problème ya lupemba. Te, esunga, ebakisa bango un plus. Mosusu akobima na ye. Tala, omoni ka nde baza wana. Major nabi boya na biso bokompola place nga na odiembelaka nde na maloba oyo tobimisaka mpona bato. Ça c'est peut ekochange. Omoni te, omoni kaka du fait kaka eFally par exemple ndenge ayembaka na bana mai wana na nzembo na bango, na album na bango. Eza de eloko mwa bona minute oyo balinga level mosusu esili omona. Non, nga nayoki kaka na contexte wana ya ndenge awanganaka bango deya dès le début, kina azalaka na bamusicien te. Moto azalaka na bamusicien te, akofula mpe musicien te. Na tosatandaka te ke pa Fally akofulaka musicien moko boye. Non, omoni kozala na bango, mais déjà pimbela bango déjà, donc bénédiction déjà depuis. Donc on a eu Fally alobaka ati orchestre. Fally bandeka. Non, azala na orchestre. Non, Fally bandeka. Condamné a to condamné a ke bafuji, bamignon, banani, eza kaka mutu na mutu kaka ndenge ozela. Non, ya côté ya JB, problème ezala ya nini? Ya côté ya JB, ya côté ya JB ezalaki non, après kolonga pa JB, bakoma baleader, basama ndeti bato balonga pa oyo ebandi baya, pardon, mais bato bazalaka epa JP, me na JB bazali bastar. Côté honnête place nga na côté ya notoriété, déjà musicien oyo anoyemba na JB azali déjà star. Soki aleki da na balabala, boyebaki oyo Sege, oyo Gentamicine, oyeba maki no awa te, oyo Mabogisi, oyo Rio boye. Bamusicien tout ya JB bazali bastar, mais so nde balongwe pa JB nde mpo basala so carrière solo nde difficile. Mais côté ya Fally, déjà na baoyo baza pembeni ya Fally baza bastar te, mais tandis que baza pembeni ya grand prêtre, ozokomba ya leader yango place yango na ke nango na contexte ke non, na ndenge déjà pimela bango déjà bénédiction dès le début, baki non, naza na bamusicien te, yango elataka bango. Omoni difficile mpo ani mpo babimaka baza bastar, bayebani ke bastar, bamusicien ya JB. Donc soki abimi, asali album na ye, ebeta kitoko. Soki ebetaka te, mpo ani? Po ntango obimi, okomo chrétien père, moni okomo chrétien, okomi oloba ba n'importe quoi. Yango esalaka bango mpo babima te. Omoni album ya Héritier Watanabe oyo ya liboso, ebeta pena te, babeta bachanson. Lelo kutu mpe ekoma koyokana, bato bakoma yoka nde sikoyo. Mpo anini? Azalaki na barando na père mo. Ntango abongisi, acomprendre eloko wana, yango omonaki lelo Héritier azali, bafungolela ye maboko. Soko bango bakendaka, ntango amoniki akoki su te, aye kozonga. Nzoka nde zalaka kuna, mebongisa na père, solola na ye, tia na se problème eza nini, solola na ye, mais asunga. Soko bango bamona so akoki te, azongi. Non, musique tozwa yango na contexte wana te. Musique ade bamisala, bamusique eza église te, non. Poso olobi mpe na ndenge abongo, Ferre mpe kolonga Maison Mère, aza na baguerre na Wera, bazala na succès na côté na ye, omona. Mais akote na foto okende oka na ndenge kaka kino leadership, kofula lupemba nyonso na eutaka, eza ya kobotama ya makila. So na maboko na oza maboko moko oyo so oloni ndunda, ndunda bien te, olona mpe ndunda ebotaka mpe te. Omona te ya kotapaka na eya mabe te, mais wana bacontexte mosusu melaka ma trop trop te na musique eza mabongo te. Malgré ye azala trop politique, mais tokoti na musique. Eloko mwasi yanga mpasi, namoni na Instagram batie photo ya Fabregas, nombre bakende, nombre batika. Déjà écoutez, bamusicien nyonso bakende na Fabregas, basali Fabregas mabe te, bamisali mabe. La Bible dit: celui qui tue par l'épée mourra par l'épée. Il n'est pas tué par l'épée, pas ouais. Est-ce qu'il y a qui na poto? Atikala na poto. Attention, kotika na okima ezolomo te. Bakimi, kokima na kotika. Moi, à ma connaissance, je sais que Fabregas atikala na. Oza trop musique te. Alors déjà voilà, vous avez la beauté humainement parlant, qui sache que baosala Fabregas abete, bamosala mabe. Soki mpe nakina contexte eloko obi sikoyo, c'est que Fabregas mona normal, soki asala yango, Nzambe bazongiseleka la même chose. Asala bandenge basali mpe yango, mais c'est moi ce qui fait mal, c'est quoi? Parce que boyebaki na ambassade apesa biso bavisa, bacaution ezalaka, et puis batelaka, batena compte ya baconduite na bino, tout ça, baveyaso yango. Mise moko soki doki ya baartiste deux fois, bakimi yo quand même, bachance na ambassade eza réduit, bakitisi yango, réduite, bakitisi yango. Et aussi soki ozoki ozosala badifférents voyage na badifférents ambassades de badifférents pays aussi, basi bakokima na pays wana, okomi na problème sérieux po apesa visa na baambassade mosusu, baolinga so te. Yango wana bamiso okotisa bango na bazone rouge. Alors quand ils font ça, baosala ngo kaka mpona mpo basepeli kokima te, mais baosala mpe Fabregas mabe ekepa bango mpe bamisali mpe mabe. Ça, c'est de un. De deux, c'est que générique olobeli wana, certes nalanda yango mpe, nalandaka ma générique wana, nalandaka musique ya mbe, je suis pas trop fond, mais nalanda musique. C'est que mpo na ngai, je demanderai na Fabregas azonga Kinshasa, akata tournée, atiango pause, azongi arestructurer orchestre na ye, aza orchestre groupe d'accompagnement moko yango. Ya ndima na orchestre ya nango elongo, me mosu apesa yango nkombo moko. Félicitation na ye. Ayaka mpona. Eyaka pono ya nioko moko abenga pono mabenga nioko. Ya pambo ya wana bien fela bima kuna. Bon, azonga a restructurer orchestre na ye. Apesi yango forme pe sens. Après maintenant, par là, et puis c'est une motivation, une énergie, et on continue de tourner. Mais c'est moi je conseille à Fabregas, il est lui-même Fabregas. C'est lui Villanova. C'est lui qui engage Fabregas, c'est lui sa musique. C'est-à-dire que soit on a voyagé, dans les mal, on peut aussi trouver les bons. Si on fait voyager Batou, dans différents pays, bon, ils ont pays des rêves, Batou, tant qu'on restructurer l'orchestre, après on a la tête, on va dire non voyager, non. Écoutez, faut pas dire qu'il y a quelqu'un qui a non. C'est poto okima poto eyebaka te nana okima non moni est-ce que même Fally akenda bapoto ebele akatela te, mais dernier poto atikala Kofi Satana te, Fally akotikala. Donc okima poto ya roi liwa eyebana jour te na nini te, donc mokolo ekoye eyeka. Ok, mpona lopembe kopesa. Bon, pour l'opesa lopemba, moi je vais dire ceci. Moi je trouve pas mal moto bagroupe d'accompagnement na orchestre. Bref, eza lokobika siko eza ngo loko moko. Groupe d'accompagnement na orchestre bandemo. Nga solo comme sanga mola ba leader ba mtia mabe. Groupe d'accompagnement, ou bien groupe d'accompagnement. Parce que musicien le na groupe d'accompagnement, je suppose que groupe d'accompagnement musicien libre, aza kwa lecteur libre. Mais tala bato groupe d'accompagnement, yebisaka musicien Fally moko alonga pa na groupe d'accompagnement, ake pa Kester koyemba na concert ya Kester. Babengani ye. Soki moko alonga pa Ferre na groupe d'accompagnement po aza électron libre na groupe d'accompagnement. Alongwe kuna akoki koyemba pa oyo ata soki ayo tanti na katikati ya bina file, akoyemba pa ne babengani. Vous parlez de groupe d'accompagnement, vous serez les artistes. Du coup, vous bozo exploiter bango dans le mal, c'est-à-dire vous bénéficiez de l'énergie na bango, na ba savoir-faire na bango pour na ba intérêt na bino personnel. Parce que nous baza on dirait ba comment on dirait ba ba bango singa mbo ba tia singa ba tia 5 mètres. Ce que ba ba simbi a ba c'est kende les gars limite. Soit qui en soit quand 5 mètres, les gars 5 mètres. C'est comme ça, bon, ça ils exploitent les musiciens pour la intérêt bon personnel. Et ça, c'est pas bien. Mais fallait le moins faire ça album moi ça va me ba yeba album musicien. Écoutez, qui était producteur de l'album là? C'était Fally, non? La belle les a comment F Victime. F Victime de leur produire parce qu'il y a surtout avec F Victime Production. C'était pas aux musiciens qui avaient promotion, c'était F Victime de faire bon, c'est la bonne promotion, c'est-à-dire qu'on met conseiller, collection la la télévision, parler sur ça. Sur ce point-là, c'était F Victime de le faire. Et un autre point, c'est que les musiciens bango moko ebi ke na senzie mo na album wana, il faut na le. Quand le mona ba jide na Wenge, soit yembi na kati ya olobi na ba antenne A. On les ba antenne ça. Faire la promotion de ton. Oui. Si on a point wana nde ba musicien baza un problème, baza ba lacune sur ce point, surtout musicien lelo. Na yebi te eza complexe. Eza kobanga ba leader. Eza kobanga ba leader. Po ebi ke même ba musicien so côté ba wera sikola Wenge musique mais ba ba TV te. Ba doye bango te. Eza ba musicien so baza na JB lelo toyebi bango te. Eza misusu baza na bina fili kutu toyebi bango mpe te. Et c'est pas eza faute ya baleader te, eza faute ya bango bamusicien balinga komiteka te. Or motu faut komitekaka. Omoni biso oleka pa Cynthia be. Je viens parce que Cynthia, c'est ma soeur, c'est mon ami, on se connaît, on a des affinités, d'accord. Mais là, on peut image dans ngai moko. Pour Cynthia, on va faire une photo, on va faire la chaîne, non, non, il faut que je me bats pour moi-même de motivation, ça, on le fait. C'est aussi à ça. Cynthia peut me lata makasi. Lata makasi. Mokase bima na ba banini bakake. Tout ça, c'est pas nous. C'est pas elle de le faire, c'est au ministère de le faire. Sur ce point-là, ba musicien baza ba inconscient. Et ba leader, pour la recharger quand et puis ça bino boyebi na musique makasi kolenga. Ah, c'est pour le groupe d'accompagnement comme orchestre, il faut qu'on lande ba eza bango lande na kati. Ezaka eloko moko basala, eza eloko moko basala barépétition ndenge mona orchestre. Nyonso. Bavoyage ndenge mona orchestre, batyaka bavoko, batyaka banzembo, babinaka. Siko pourquoi vous bombez un groupe d'accompagnement? Balata mpe différemment na podium na leader. So bango balati rouge, leader alata non. Tala, nasi no groupe d'accompagnement. Nzala groupe d'accompagnement eza loko kanza. Alexis. Lexus Legal na groupe d'accompagnement. Marshall Dixon ana groupe d'accompagnement. O bafali na affaire basalaka eza kimita ya mabe. Et aussi baboya koassumer bacharge parce que bayebi ke na kati so oza leader ya groupe ya orchestre, amsumisaki obela. Basima bango balinga basima ngo te na nde mo eleka po aza na orchestre te, aza na groupe d'accompagnement. Yo mosu accompagne nga osala accident nga nalandela kino okota hôpital oyo omibikela. Balandelaka so balandelaka ezalaka par bonne foi, mais eza na ndenge oyo esengeli ezala te. Batika eloko wana. Je vais pas dire une chose qui est vite fait. Ba porte-parole et parole ya, excusez-moi, pas la lapsus. Ba porte-parole ya nani, ya Ferre. Ferre est en prison. D'ailleurs, je vous informe que nazolandela comme comme pas possible. Nayebi ke obimata quelques jours, po ezalaki 45 jours déjà na jugement. Sur 45 jours, baréduit nombre de jours bakaki na prison. Ça a été réduit à 36 et 36 plus aujourd'hui, il reste une dizaine de jours mpo azali bana. Alors ça un mois, akosa un mois le toi. Non, mais bientôt bomona ye bientôt Ferre va être Kinshasa. Ah, merci, maître juge. Mais longwa et j'ai dit au porte-parole, nayebi ke Tracy ezalaki suspendu avec nani, Ferre voyager. Je crois qu'il était suspendu na ordre de caisse ya groupe d'accompagnement. Alors baoyo batikali na kati, eza ya moko nde namonaki na émission, nasepani makasi, olobela Ferre. Je comprends pas. Vous, Nabose Komone, quand même, dans la communauté, mais il parle bien comme ça pour faire. Non, na chaîne, moi, qui il y a YouTube. Trésor Congo. C'est très qu'on a bien. Voilà, maintenant, vous allez la politique, je le connais. Ah, jeune, très qu'on parle pas kitoko. Bureau ya Ferre oyo oza sur place. Boza quand même mwa ma conscience. C'est ça. Boza quand même mwa bato. Ferre aza place ya esengo te. Ferre aza place ya pasi. Ferre akoti en prison parce qu'il est levé, non, mais parce que c'est comme ça qui a à prison. Et moi, je comprends pas pourquoi vous dormez, vous vous réveillez, vous mangez des foufous, vous buvez des alcools, vous parlez pas de Ferre. Ferre abeta sous terre. Je ne comprends pas. Est-ce que bureau baza na bato normal ou baza ba popi na kati ya poso bato? Je comprends rien. Ya globi ba bureau ba ye. Tofandaka na ye. Tofandaka na ye journée. Ozalaka na ye, atindaka famille. Moi, je comprends pas. Il faut que Ferre, ntango obima prison, yo mpe mosusu restructurer groupe na nani, bureau na yo, en tout cas laver yango, assainir yango, parce que là, ça ne va plus. J'ai suivi une chanson de lui que j'avais appréciée na YouTube. Ouais, mais je te parle avec mon deuxième cerveau, un truc comme ça. C'est une très très belle chanson et puis clip, on a tellement kitoko qu'on n'en parle pas qu'il n'y a pas de promotion. Je crois que c'est Rumba Trap. Mais eza kaka Rumba Trap, eza nzembo, eza album. Rumba Trap eza nzembo, titre ya nzembo na kati ya Dynastie. Ok. Ah oui, je t'aborde avec mon deuxième cerveau. Rumba Trap. C'est une très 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 belle chanson et un bon clip. Mais bon, le bilan Ferre, de là où tu es, je sais que tu peux nous voir ou bato baomona. Ntango kozonga, bengana, faut bengana. Restructurer on a un groupe d'accompagnement et puis voilà, va de l'avant. Merci, on est arrivé à la fin. GFT, bah, dédicace, Hélène, la dédicace et puis. Ouais, major, nabandi bandeko, tolobi oyo esengeli toloba. Grand Hôtel, toujours. Toloba esengeli toloba, donc bateni biso ma rigueur te. Déjà na mamulete ya Wenge, to tolobela concert legai bien, mamu nyonso kitoko. Tozela bakende koenregistrer 4 titre ya bango mpe batourne basala na Cap Vert. Mamu ya Fabu Fazonga a réorganiser move pour orchestre na ye me mpe ale bavaleur na ngo ezala avant. Côté mpe ya baartiste ya Fally, na ngai na comprenaka na ngai bino bozanga nde lopemba ntango depuis ozali na se, mais boforce toujours. Musique eza bongo, lelo mpe kosimba te, lobi esimbi. Boapembe na grand leader Fally, aza grand leader. Il ne faut pas bozala baporte parole ya Fally, bozala baartiste. Donc c'est-à-dire nyonso oye na YouTube, lobela mingi bavoko na yo, lobela mingi nzembo na yo. Koya non, elo eboma bato ndeti Ambrasi nabia, ndeti Ambrasi major ato soulever pour a so tali 20 émission na ye, ocomprendre ke non, na 20 émission na ye ekozala 19 émission oyo ya guerre, une émission peut-être oyo bato ebele basutukaka vocal asala na nini, bato ebele bayeba ute ezalaka ye na nini ya nini, amour nini, sans amour, sans amour. Nakoyebaka eza ye na concert nzembo mpo ndenge ezala na clip te na baclip. Voilà, donc monaka kino vocalement mpo artiste afali basala bavocaux oyo vraiment kino osantiki bavocaux oyo vraiment motu mpa okobi na sale orchestre akomi leader na deux trois vocaux moko nde esimba awanganaka deux vocaux na ye. Nga namona maison me ayemba na nzembo ya UNICEF, ayemba na nzembo Ebwalo te, ayembi na Prince de la Ville. Sikoyo na trois vocaux wana nde oyo esimba yo nde adiembela, mais esalaka nga mpasi oyo bino so aleki na te balobaki no ngai nasala vocal moko na maison, mais eputa ayemba trois vocaux. So tolongoli baconcert po abeti baconcert bafikini, baconcert bebe, mais na Skido ayemba trois vocaux. Bafine nini, moto ayemba trois vocaux na maison, mais baseri wana bawata baza banani. Non, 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 so afine ebuna aza waza te, ayemba trois vocaux. Alors. Epa Fally eza na musicien oyo bayemba deja plus de 5 vocaux pa Fally. So otali niveau ya notoriété ya Fally déjà na 5 vocaux wana pamba wana, so odeya bozali na lupemba, bozali na mpifo, okosala mpe orchestre mpe non seulement kosala orchestre, mais oza ma pembeni na Fally, moto ayeba ke moto wana aza pembeni ya Fally, kombo na ye nde mwa mbali oyo wana aza molai. Tala misa Fally nde badetaya, nde badefisaka bango misa Fally wana molai wana, omona misa Fally wana oyo apembe wana alobaka mingi na bainternet. Mais tandis ke bamaison me nde toyeba bato balobaki wana Héritier, wana Sele, wana Lacoste wana, voilà. Omona oma uti yo olobi ye mpe te, oma uti esemani, omoni so misene nde bato balobela omo oyo olobaka oyo aza mwa mokuse wana ne Kabuya bano oloba wana misa pala mwa esika na. Oui, baseri wana eza kino baza na groupe d'accompagnement. Baza na groupe d'accompagnement, oui, mais yebaki Kabuya koma Kabuya nozala mpe mingi na bacri ya Kabuya. Yango na lobi mpe ke no eloko mpe esalaki Kabuya yango, mais Kabuya wana so lekei na balabala boyebe te. Te, Kabuya ayebana te. Major, nga nazala na studio Ndai, ya nazala na studio Ndai ngai basei naosala formation na piki bamisa Fally, baye studio na Fally, banani bango tu wana mutu nde ngai potama nga naza nga na ya musique ya nanolamela bamusicien trop, po bakabuya na oyeba ye mutu na cri na ye na mamutu asala foza mutu oyo vraiment osinteresaka mingi na musique. Mais tandis que eza bamusicien mosusu bayebana pembeni na baleader ya Wenge, ata tosinteresa na musique te, mais s'il faut yoka kaka, yoka kolela ya bana, okomprendre oyo azoyemba na kombo na ye boye, azoyemba na kombo na ye boye, ozomona déjà utu, voilà. Wera asala nini? Donc soki eza obimisa nini na yo, donc babenga yango nini? Donc soki nzembo partie na yo, vocal na yo, ntango ozobimisa vocal na yo na yo moko, baolakisa pamba. Te, yazala musicien te, asala biloko wana nini, asala nini na kenese? Mais groupe d'accompagnement, il faut pas respecter bango, baza koaccompagne nde yo. Vocal eza ya yo te, eza bato baaccompagne. Fally basala asala na bibo. Est ce que moto akoyebanga na kombo elonga yebi yango? Soki moto ayokanga na radio, singi alekaka na radio, okola mona nzela. Baclip ndele ya mosusu eza na mwa baretard. Koto wana Fally asangana te. Moto asala clip ya Manitu, bato batia bavocal nda Manitu masala bana Manitu azwa ye moko, mais bato batia vocal baza te, babini na audio na clip, babini na audio. Na bibo, major, donc mpona osala mwa différence ya mwana ya koyebana, bamisala aza pembeni ya baleader ya kala na elelo, eza nde na kote wana yango nga na yebisa okino. Papa, oredezo yango oyo, est ce que biloko yango esi eyaki kokotela? Eza wapi? Mbote na biso, mbote mama Kapash, yo mpo ozawa awa na oredezo na conteneur oyo. Na conteneur, bacarreaux ya chantier. Bayebisi nga série eza wa makasi. Kosakana te. Eza mpe na agence ya mbongo. Soki otindeli mutu mbongo mpo na kozwa yango, eza facile. Kobosana te, Oredezo eza mpe na Flat Hotel. Bino bato bovandaka libanda mboka, polala na bacondition ya kitoko, luka Oredezo. Notre restaurant vous propose une exquise cuisine qui fait le bonheur de gourmands. C'est aussi une boutique de vêtements sur mesure au prix du prêt-à-porter. Papa, abosani eloko. Nabosani. Livraison à domicile. Na ndako na yo. Na bapetit colis. Baye kotikela yo. Express ezali. Bino moko boyoki, soki omoni ke na famille bozalaka na bato ya mabe, biloko ebungaka pambapamba, awa livraison à domicile ezali, bakozwa bake kotikela yo ntina porte ya ndako. Oredezo, soki oyaka te, Kongo elingaki ekufa. Nous disposons également d'un service de sécurité pour toutes vos manifestations et un service de location de véhicules. Oza na poto, mpo na kotinda biloko, tala baadresse yango wana na banimero ya telefone, contacte Oredezo, okozwa biloko na yo ndenge otindi. Retrouvez-nous à Kinshasa au numéro A8 de l'avenue Dibaya, quartier Matongé dans la commune de Kalamu, derrière la maison de la Bible, et au numéro 44 de l'avenue Baumbu dans la commune de Matete. En Angola, Martyr de Kifangondo vers l'aéroport international de l'Angola. En France, 47 chemin de Petite Fontaine, 91 180 Brétigny-sur-Orge. Mama Kapash, Oredezo, frappe na aller, frappe na retour. Tosala mpe mamakeyele trop. Eza mpe kaka kino kozanga lupemba na kozala na lupemba eza deux choses différentes. Omona do étoile eza bafokisaka, omoni étoile soki ozangi yango, ozangi yango. Ata baye bapesi yo, tokozala mpe nde toza boye, biso 4 boye. Soki moko aza déjà na don ya commerce, ke motu mwa baye apesi mwa bagenre 10 000, apesi siki 10 000, apesi yo 10 000, apesi nga 10 000, na tozwi mbongo ndenge moko. Mais lobi tomonaki moko asomi jeep, moko asomi lupango na 10 000 ne wana, asali abakisa wa mayele moko boye, moko na 10 000 wana atikali kosomba ata caleçon te. Mazwaki, tozwaki na bino to ba 10 000 $, 10 000 $, 10 000 $. Yango akenda bablo ya ndenge moko mpona bamusicien. Fally peut faire nyonso oyo asala na bamusicien na ye, Fally mpe asala na bamusicien na ye, mais omonaki akobimisa Héritier te, akobimisa Café Um te na orchestre na ye, akobimisa Celeo te na orchestre na ye, akobimisa mpe Fally te ndenge Koffi nanga abimisaka Fally. Omona, donc nyonso wana ekontaka na makambo tu na badomaine to ekontaka. Alors merci bandeko balandi ngai, Rosine Bakulu Motema, Jacques Bakulu, Flore Mbelo, merci na grande équipe ya Kapache. Merci beaucoup na batutu balandi biso. En tout cas, botenir biso rigueur te, eza kaka baanalyse kaka nde. Te, biso akotenir to kotenir te, biso toyebi kaka tozalaka na droit chemin. Vraiment merci beaucoup, merci vraiment. Kande nayesaki bino, naza na fondation Balenda Lisungi. Donc fondation wana eza mpona kosoutenir baorphelin, baorpheline, bana oyo babwaka libanda. Yo po te ya na babisi? Te. Fondation. Eza fondation. Bana oyo babwaka libanda, bapara bawangana, bapara bakufa, me bango basundola bango, babotela bango mapango. Bana wana toza na posa mpena topesa bango place. Donc tozokende kosunga, tozoaider na kati ya fondation biso, toyedaka makasi. En tout cas, bomona mpe bavideo vraiment, boya na Balenda TV. En tout cas, esa bien makasi. Un grand merci à Francisco Dikando Baboko Bango bi business class kala te na kati ya Londa makambo. Donc wana pena bo regretter te, boyebi ka nde azalaka, eh, boss Francisco Dikando Baboko Bank. En tout cas, courage vraiment. Na bosani te Iget Diaz Diaz Abakana ya nga ndeko, en tout cas ya yo yango oyo. Pourquoi pas Horticola Diva africaine. En tout cas, merci pour tout vraiment, ma chérie. Papi Matata Rambo motema ya Niket Kuseya. Oui, donc c'est ça. Donc yayo yango oyo, nayebi ke tozali tokomonana lisusu. Vraiment merci beaucoup na bino nyonso oyo bolandi biso. Merci, merci vraiment, Kapashula. En tout cas, vraiment merci. Nasepeli en tout cas. Joye bongolanga boka mabanga na ngai okataka. Bon, merci na ba Kapache pour 8 heures olanda biso. Merci parce que vous nous portez des critiques. Je répète encore aujourd'hui parce que la fois passée, c'est que ma critique est commencé en bien tout comme en mal, on le prend parce que nous sommes des humains. Nous avons des défauts, des lacunes, tout ça peut répondre aux abattus et on l'admet. Mais il faut arrêter d'insulter parce que lorsque oui, avant ouais, yo no bati ngambo motu yo moko ntango ozala libanga litadi mabanga te, libanga ya litadi ya monene. Bazalaka mpe ebele, bango nyonso te, baza ebele. Ok, bato bozala bamabanga. Matadi alobaka motu moko, mais ça faut compte, mais yo okaisi bato ebele bakokoma te. Nayebaka te basala bondeni. Kobanga ndenge ya maîtrise bango. Bazala bapower na bango, telefone esila ya charge, motu moko oza 25 compte. Donc osala yango mpo ofingaka? Oui, bamakasi. Alors nous prenons en compte vos remarques. Toza bato nga neti moto aza intellectuel azwa remarque, mais arrêtez d'insulter parce que ça montre vos éducations. Et lorsque vous insultez, vous avez éduqué. Je salue comme ça maman Jenny Bolange, une Française de mon France, actuellement à Kinshasa, mwana yolo, losako ata mama, mon vieux Goutal Zogamuntu, losako Junit Siba, mon ami depuis États-Unis, Lucie Ngoy, mon ami Yannick Munzanga, mon frère, tu vas bientôt à Kinshasa, mon vieux Phoenix, je crois que dans quelques jours vous allez Phoenix King Makiadi et moi, on a bientôt. Salutations à toi. Et salutations à Yannick Munzanga, mon cousin. Qui encore? Je crois que ça va. Hervé TK. Aussi, c'est Elle a dit ça, sérieusement. Hervé TK, mon ami en France aussi. Fredine Fati, depuis France. Lissingo et Maman Surprise, ma pote. Salutations et puis salutations à notre bébé qui vient d'arriver bientôt. Salutations comme ça, qui encore? Ah, lola bota ba te belo moni po. Okomi dédicace. Non, mais te, otie na bapays, na badrapeau ya pays place baza. Ramène Poiti, États-Unis. Obika tie na badrapeau. Et puis Meta Queen, mon ami, salut. Suisse. Te, Suisse naza na acheté Kinkela. Ok. Qui encore? Ah, lolo France bakoli, Hein? France. France ba deux kaka. Quatre. États-Unis. 4 ata 2, France eyaka 2, États-Unis eza 6, mais na mosusu alongo badrapeau. Bon, voilà, vous comprenez avec, c'est toujours comme ça. Fredine Fati, Blanchard Mayala, mon église, Priska Kasongo, Opulence Kasongo, Jetou Kasongo, Gabio Kasongo, et puis à Parfait Kasongo, Weza El Kerta. Salutations à toi. Et puis Emeraude Makila, mon ami. Voilà, et salutations à jeter. Et pourquoi pas Tchali Kamba de l'ONSU. Hein. Merci. Gros bisous à toi. Merci en tout cas, Balenza, merci Bilanga Baloba, merci Siki, merci Bao Balandi biso en tout cas, polele polele, biso awa ma église ezala. Au milieu du village, on est rendu bakoto. Po biso soki tosimbi papa chéri, tosimbi ye bonnement, soki wera tokosimba po jamais fin du mois et pas kokoko. Biso tosalaka mosala na biso mpo ya ngonde elekaka maloba na ebele mpo ngai amonaka lokwa na donc ngai na ya mami même moral mpo kuna oyesa mami lela teke mpo anio yamba ye jibe, mpo anio yamba ye Kofi, mpo anio yamba ye Wazekwa ya mami namonaki oyo yamba ye mutu boye kuna ekoleka te mpo RTNC. Ah, c'est que biso nyonso toza kaka na RTNC mpo respecter biso, mpo biso nyonso tosalaka likambo moko mpo nayoka te motu moko aclashe o nini. Donc ya mami ase respectaka, bino mpe borespectaka ye mpona chaîne mère. Donc awa mpe chaîne mère, merci na baoyo nyonso balandaka biso. Bye, à la prochaine, au revoir. Capage TV. Capage TV.